banda mukolo mkila yati lelo matie changerakati o nyeso komama na ba bible na bakura wa pesaka lelo banzambe to bongola mitema to kota lola ngai na bakaki bible to monyango munene lokola sanduku ko banga ngote na kati zakana des problèmes sala mala mutika mabe nyeso vimbaka ba exemple pepe sabiso courage kendo tala mutu kute loka kolamba ezati ata tunu ba question famille ko répondre ete o maka bazali ndeni yako mais bazali basaka déjà to yebiti mais yo yeba tunu batanda ko mobe pa ni côté balamba ke ndise ezata muke te to moni pokota na ba démarche ko chaka fika kate bimisa nzoto chelongi challenger ngata na ti cravate kamie kufina ko tindika na yebisa yo na bi valeur à 500 yo mona 500 francs bongo te ngana bi valeur à 500 francs zala pia ka kutana 500 yo mona ngwa muke nga bombe Hiroshima na ko matongo pe na béton. Bonjour à vous tous qui êtes branchés sur Lokole TV. Merci d'être là aujourd'hui. Je vous aime beaucoup. On souci toujours à ROCP Sabino, fidèles téléspectateurs, Nabisonde na Lubara, émission où les réveils et Zalarawana pour Nabino. C'est-à-dire on a une émission où on découvre Mamouébélé, Bomo Naramaima, Bomama, Bomo Narapene à Malam Kitoko. Vraiment, j'ai dit comme ça un très grand merci à Igo Malé la Maboko Trépazan à ma caméra. Merci beaucoup à toi. Merci également à Merveille Loukeba, un montage et un très grand merci à toute l'équipe Lokole TV Europe. Merci à papa et maman Nzambi, motema ya maman Marie, merci na web et web motema ya maman Betty également, na papa Manu Serrani. Merci na parce que na Nancy qui l'a dit de l'avant. Merci beaucoup à mon vieux Lynx Longelo de Bundes, c'est-à-dire ndeko propre ya JP Kindamba na Suisse tolobi visa ba réalité belé, c'est-à-dire ceux qui m'a renvoyé et d'Arabiso ezande nzamba loba lobi tout dans les circonstances notre faut kumisa nzambe, c'est-à-dire quel que soit état na yo il faut espérer les miracles les alliés et nzambe na lobité loba souke za kepane, c'est-à-dire JP Kindamba soit fort de la part ya Lynx Longelo de Bundes, sans oublier maman Clarisse Niana na Suisse na Lausanne, boss de boss Boulouzoa Kingoma, motema ya mama Dorcas Kingoma na bosanité ya Adèle Sasa ya ngamoko, motema ya papa Alain Sasa. Les rêves à mokola lelo toé ko découvrir nani, toé ko découvrir pasteur John, c'est-à-dire l'ité ya pété, toli ya pété pour la nini, toé bité pour la nini zaka. Toli a pété. Sans plus tarder, n'a pas s'inviter dans l'ambote au Azabongo, pasteur John Toli a pété. Bonjour, pasteur John. Bonjour, Sœur Nancy. Santé. Pour ne pas s'imbarrater, base, vraiment, ils agressent mon ambassadeur. Oyebi, dans le chaque fois, Zanganyo se tika na santé. Conseil n'a pas si. Et là, on a sur le bango, la moins structure, mon tika la libé, là, na moutignos. Conseil, mon obi sayo, to flatta vite, ba chabiso gocha. Yo nanga te ko représenter invitation à mukili, c'est le plan Zamenga Lingiza et Zala. Tokokuta na tokosolo tokozana bomengo to teme catégorie ko vivre za moko me challenge ko longwa mukiliza di différent ngana tokolongwa na accident mais modèle akana ka eza différent ngana tokolongwa na maladie moko mais kana ka eza di différent nete soso compagne vie babetela ngoto loti kokise la vie chemin makam oyo epesa meli o salo kokoka santé na côté na première page à partir ya tout pour qu'on comprendre que nous sommes pesa ngé sengo so ngana santé to yokanité na kozala décevoir un jour comment na bomanzoto na kolukela ngamo ko ngasa na bosa na santé na première base tant na kokota na sengo na lukeli nganga e ko pesa ngé sengo na su kimia ke makamtu na lukake mo e monani sikoyo soki santé to yokana kité herbe to ko pesa ngalo kumke na komi na mbongo na vivre parce que santé bi bon ko pesa nga confiance ité kana trahir yo. Et ça se comprendre. Au cas où na lero boze la nganga na sa na bendani. Comment mutaza piaka umeli par rapport à ngana zana ngome na ke na kei na kopera kina santé té. Donc moi nazo pesa conseil. Makamba mikiende si makamba minene. Nyongwa mikie esambwisa na quartier par rapport ba nyongwa minene.
nyongo soko za nango ya $500 si ça toke na leta ba ensemble biso bazo ba te payer ça na prise à fou à futa mais nyongo ba 800 ba 8000 francs ba 4000 francs $5 $3 bazo comme ah nema nyongo miki be ko futa zoko kati sali kombe au 3 mois ko zo sango na kanai or kelela ki ya solo tellement bon que na sema kasi ba ko na niveau na ko zanga te or conjonctif pe ko ya moni kenga tu ya périmètre ko sanga na santé te no peso conseil nga fa la mkana ton na tu no santé to sandenge ni ok na bimi na ko ke partout na nzala na ko zonga na mokati bo sekinga na quartier na ndako boleki bo pimeli nga pona kende ko pesimte na ebutu so na santé bien na tongo la msanga mabundi ko ko pa biki to ne coopération bien na ko tirer ma tikinga te so comprendre ba périmètre yon moninga na ko tambola makolo ki sasa mboleki na voiture moninga na mona ke na makolo ko ta bumbu o sekinga oui na kende ko talisa nzoto pona ko lukali lipa lokola simbité mutu nakete la pimelinga to azate na kozonga na ba difficulté mais tant na kolana ko matongo santa ko training te lokola na zane mbamba to yokana ko décevoir nga te yo moni biso ba challenge to umela likola santé na le kana ba challenge ko ta mystique sans puis ba 2 à 3 ans nani ko sungota na mkoko ya lipa yo so tamba na soso ko mbongo ko lokota na te soso comprendre o so tamba pa bande ko moni pendeke no e yindi okebo moni mo pendeke no manka tala ko ke musiko ne espère que bazaka na mwa mbongo na kolia fufuku kuna okoma boye ru obe ezaki muke baseli bana esini ube basona kili kama mba ke hôpital kendo tala batu na nzala bazana mutu moyo ko ika bisi ba mimi hôpital ozana poso tu na mutango yo na miseli bumeto ah eza nani o yaki ngani espoir metango zozonga mama chemin vie poyeba leka na pasi Yomoninga na yina mutu apesa batu faute nga na apesa conseil quelque soit erreur na kotika ko juger mutu te nga na koteya mutu ndazonga na nzela potan eza tant que tozo tala erreur eza mutu moko ta kwena lola mbamoka leka mo santu ba kumse na bible azati biso tu ba débutant na te so comprendre yona so nga nani na tele maliboso pona juger makamu na yo pona mona ngo mabe na bi pese uta te na bando bambela ngo faute pona moni manka non même na chiki les chèques bazong c'est bon cours ya correction bozong ezala ki boye pokang magito zo kite na kae bazong c'est bien na table ba pese exemple pour timbelo kangeza ande boye pozonga na temps soko moni mwana na classe à 8 eza mwana te maître bi ko tangisa ye te comme na zo souffrir na ndimelanga mais na ba kumsu net ba calcul compliqué mama calcul mutroko la nganjela nchikelanga te pona maka les chèques na boye rango te nganza kana les chèques ye bana école mobimba non y'a bien fait directeur moto ba l'échec qui yo l'école mon pena ça va l'échec n'a biso bambo te pena bien bimi lauréat tant ba bimisa lauréat c'est qui les premiers qui ne bourse na poto nga lauréat ba ko bengana na école biso tout ba lauréat n'était ça comprendre non peut soit périmètre au état là est-ce que l'antique le rupa est-ce que na commerce na bale na cop monsieur ko simba te e ko simba zo bazaka na mukilité bo découvrir point fort ya makasi ya yebiti yango botike na manka so bo landele bo checker ko misama kamba bien kizenga si latine mais mutayibi na ndako ko timba pe mutayiba ki yeyo na kizengi na sezo tanga eza na pesi boke nganga monge beba kizenga bimsali bino muyibi mais tango sebe na misa kizenga ko chaeka te wazo yeba te akopata pe nebite so comprendre moi ba périmètre ga pona biso que tout est calculé conséquent na kopesa koyaka na vie na système te ka komona lokola ya yonde malamu ya baninga mabe na ye na mukili lokola bouchon ya dame na kotika la kozala jamais ngamo ko pona kotika ko gagner équipe te il faut na sangana na baninga to za lebele poto organiser équipe tant to zo ko beta dame na baninga poto gagner ba misusu ba kolia mane bandre po pesa privilège baninga ba kota dame parce que yo ye polia ma to kanga na compte po kota dame parce que beta calcul ko to yela on a mis vendre na ngana twa kwa na ngaba sawa mabe bato ba mi fanda na coin ba kota na coin ba kangama fo mutoko ta dam pa bimisa ba bango oya liama se ko tana nde moka ku akufa yaki ngani petit na akena na dame mais aliama bino ba botika liboza en sport ko organiser pe dame équipe ga et gagner nanu mona te batina pe bazaka 6 5 ya lokumu ba kufa famille koma manka oya suka bimaka tina te patanga te maintenant nzela ba kwata pa bima dama tombola famille kombe tikala pe bano ba botisima ba remplacer ba komba ba kufa pe famille telema so ze ba chema na opesa na ngari tari zakate so comprendre to la petro za na temps nzamba pesa biso fotité to ya mukili lokole formation difficulté à vie et za catégorie na catégorie okomona nga zoba na makamusu neti kwiti est-ce que na lingi kwiti ne songa kolangwa opportunité
mususu za pe catégorie ya difficulté à vie pe singa pante na monique kokri na ko kasu ko lukate na mi batama na kwiti pona batama libela or kwiti ta nazo batama na sima kwiti ma kwiti aussi le makambe ko kima te fona affronter vérité or kwiti pe ve na mutu folu ke la ngombo mbongo mususu po mona mutavandi pia kazo sa eloko te za faute n'était ta mort ta nzambe ko kité azanze te langue me kuche na mbula mo araignée ezate yo finga kate goy te tanata eza ena ashi mususu bakote yo te mo ko mika na tongo te bo tombokeli yo moko sa pesa mutu ko conseil ou bien keba e umeli o changer muto ndeni nana pomper te caractère système de jeu match boteli bataka na premier mi-temps ba oti habiter deuxième mi-temps keba so to ndi bataka to ko la biso ba défenseur moins de coup fato matanata na attaque to ko sunga bataka poto tchabe ki pe gagner makama mikolo Masiko na nyoso c'est que mutu pas comprendre en phase à bouliste phase à mutu mo abulaka tolia peut-être sens moko même fourmi so zo tchanga mato ya yo ko comprendre le système de jeu vivre na ma papa nzinzi n'était sans comprendre vie eza te ya batu vérité bakuta nango ngana ko tendo to baba ta est-ce ngana ko kango kachi miko to alléluia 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 non depuis yo ko ba alléluia bimiseli oni nini comment to kangami na koma nzambe mena maboko to na sans frate to yebi ko pesa nzambe confiance na molimo mena nzoto to mikangi lokaba to bakota ka show bimiseli yo polukela yo moko yo n'était sans comprendre moninga ngamo na bimisaka ngana ke kopo ndire ngana za libanda na zotinda ngana kende kopo na fe na ndako nzoka ngana ngato za place moko ebite so zotimela ola sadi ngana okende mengala tikali nganga ngamo ko na tindi ngana kende kulukela nganga ndire na za libanda na tindi mwana sombela ngali lipa nzoka ndenga moko na kati ngame na zo lukela nga yo muna kana zo waya so kumoni tala zobo bitambo tambo na moye tana soka moyi wana ezo suwa mais so ina fe na ndako sans fliko mona na te bagara ko luka lipa po nzamba tombola yo na opeso conseil pardon yo kanga ba yo kaka visonité mais vi pesa na tamori moko poser la bloquer ou bouger te ngana beta seri moko 3 ans sana luka eza faute na ngate challenge pesa kana za na tamori mais mo pena ko tala keba mabukana adaya l'air ko kita na yindi se changer système de jeu makambebe ça même na bitumba na mona mutabundia bundia ke pembe na ko ika bagara ko ba tombe ke pembe coach a ebisi ndongo zo kenda na ko simba te zonga système de jeu kita muke za système mako denda na terrain boka makofi na ndenga mulo umona changement de fréquence ameka be papa akosi mutongo pe kawa gagner mais ne bandeli mutakwe akwe yaki na mona batu misusu babima piaker na vi ba chola ma ba sekama me mbamba ko luka na suka tombola mutu pe ba betele maboko to luka ko beta maboko pona ko na pile batu ba pilenga te souvenir na mukile tikala ko salate biso tu ba lekinzela histoire à 1800 etikana matelo comme sur la guerre Hitler ayaka na ndenge na ye bato banyoko make tika masola nostalgie lelo bitu to sali solo na bana makama mike ngana remplacer mukili selo ndenge nzamba chenga chaque mutazana époque na ye siko ngana ko talela nga selo ngade na zolukela nga pe bomba nga keba na berera ko pesa mukili kaka neti frame otaleli molimo trop quelque soit molimo nde ko tsabiso lola mais posa na sécurité ko kota lola faut que la nzoto sécurité awa pa pesa confiance ko sambela bien posa na kimia ko kota lola soko kimatia nanga soko landinga okozana avantage soko yoki te etali yo pour fingisa nzambe après avoir ko sambela mingi mebi ko bimisa nzoto na moyi te siko wana eza pe faute ba pasteur maté ba te ya biso tonde ba pasteur nde to na église batika kana idéologie moko ki ba kotsa biso lola on na ko kotsa lola ko lingiso nzambe mingi ko pesa makambo ya prière na ba jeune wana etali lola mais pona ko fandra mukilo ko malobe lukali pe ko bombo tio nuna wana ndi babi ko te yango te ndo moni bagara to la perte yango challenge ngaiza po umela guerre ato prieti na sang lipamboli ba ko tigela na ndako telo ko facture à courant lipamboli foeba ba nyama ba kena classe te batanga te mais comment moi ça fourmi so ka boti bana akoma na devoir ko bimongilo ma papa ntinzi pas les sabana ba ko la bien otuna ka est-ce que nyoka tanga bota bana tambla kana ba mela mabele mwana be benda na kotaka ndako tambla so ba kutana ba ninga ba nini mama akomi wale et ça tambina mwana moko batandike mama na zo kenda komi wale po mikolo bunga kiteseka za inopi l'hôpital chemin à vie na oye biso makamba mike so ndi minga merci na olo bapona ko critiquer te na pesa ka conseil moko classique na lingi nzamba zala na faute te po paro nzamba sala to zo defa etile to ko kozong sango te ti to kufa biyo monga na sala comment tika ngana kufa te me batutu ba chola kanga nete so comprendre so na betre ba documentaire makamba na sala ya faux bato elero ti lo bazana ba nyongo nanga a faux mutu fa kufa likambo ko sema accident to moninga na zongi ya zongi pona nini fagi enda kende
pour na batu na za disqualifié pour mabe na ngele kimi mingi mais selon nzamba tikinga titulaire nete so comprendre parce que ngana nzambe na ko jire muninga funda foyeba yo monikeba na vie bobo to ne le kate puis mama exalté longola souci bato ba cholaka yo mutu to aza mutabi yo muta kokisa to azati sala pare singo sala et simba te kende ba chola ba seka kanga munoko soko za na difficulté ko betaka masola programme vite ba ko chola yo batamkili balinga so ba moni esimbi ato tanga te bongo ba peso va valeur mais ato tanga tina so toxi angena français so kezangi 100 francs ba mono bololé n'habite ba na ba souci ya mo ba olo ba komo na bana ba vandelenga nde batikala batu moko batikala disqualifié ona ba maître ba violer zanga chaîne te ba pédaler ba kokenda kate batonginga a créer ba conflit na motema yango ba kufa na mabaku e ba lié na famille poni na bomba bibomba bomba nga ofinga te na cha motema kiyungulu soki kotima eleki ba chenge na fulu kiyungulu ezongisi sika na te so comprendre ngoko okutanga na copa stabilité na mateto cholinga jeune garçon qui toko musala sala yango na kotona kangelo na tie bandi na muto ndire batu ya Moyen-Orient bata mi bilambe bamba mutu pona copa timba mate tantôt bokilo mona na copa ko pepa ko revisenga mwana nga longwa libala po musala mobali zama mabe mwana nga Al-Qaïda na bomba bandi na pepa nye leka kanga zolo metango mona sokoli na longwe côté na pepa kinya na lemba kutanga siko na ngiringiri bien na bandal tano fa na poka bana zomela mwa bani mikolo confinement pia keza mejo azo renya zimbongo wapi face à muyi binjo ndé courage nanga comme ça nzala ezate na bano challenge ko comme prêtre na vie enrôlé aucun de église oui so kanyi maboko okolota ba ange professeur ko yame jamais aucun église na nzala au prière na sa basali prière balobi amen aussi to kalibu metondi sa olia église moko ta monde a to kutana passer ni jamais arobi msolo kolope katana po tonda documentaire robi malipa luka lipa na mona apeso conseil koko malobi ze fora nzambe te yo soko milier si nzambe ko bombo ko malobi malgré toi sala ka tupa bomba biso kota na ndako mikangela yo moko ta 2 semaines olia ka te po pia mingi ko kufa te amoke za la jeune yo sengi na nzambe soki te ko pia nga raison to saka na koloki mitro tala na comme na bisa yo prière eza pona lola awa bagara vi yo soko bateli te nzambe ko yata bando bateli lombongo yo moko batela et puis il faut batela mingi bantela muke to lingi 100 000 mais to boya 10 000 soko si 10 000 ka fola ngam kono za $200 au moins na bande ba projet mais soko si $20 quoi faut comme na 200 faut le kana 20 o lingi 20 to comme na sako comment match à quartier boy ko beta mon ngo 5 sa titulaire na stade oh so ba commission na quartier te na stade ko valeur ndenge nini ba ko faire jouer na quartier schéma ya vie so comprendre nga o bagara chez yango ninga na ke ba yo tout ekota chola c'est comme un fou kopi na ngeta liyo te solo mamika sachet ba kumisinga na mwasi na bana abu pia yangani ese na côté ba locataire na côté le pont pour sa concurrence on la cravate chez tongo na côté na triko mudinda metala sachet na ngana ndako bana tout 100 kilos ndako na ngekota ka milikite ka pote pote soya masangwa mungwa tala bana nde basaka na mulunge parce que la kana caleçon pour pote pote kota tonzo to comme molungi atela ngeza bana bazoto bana makoko santé wuti wapi schéma go vivre tala bomba bana zana mbongo te so baliaka bien ko tata lukumu kitini ko kwali ko sakana bana to quartier bana baza tetie excès de rotonda faut chez alami mingi schéma mais bana baliaka mingi te tala bango batela maloko ba puku ba kengela muiba katelipa nazia bzo schéma tala bana mokate balala ka teti 0 heure donc on mbimbi bona tiroir balié te c'est une armoire ato tie information ka yo la tete no tenanu bana rokala so compagnie si on peut pas périmètre tala ko komla na Congo fozala na bana makama mikie bo memi makama na kake compliqué bina pe boko seli ki sataka ngabi no mingi sataka nganga na priaka te na zana ngambo satana saka biyoma na langwa na saka kindumba comment satana zaka ne ngambo moko makoka ko bomanga te c'est fait satana ko kanga te nete so comprendre nga zana ngambo satana biyoma tuna saka batutu babiki ngamu tuma mabe mais satana lukaka bomanga pa kokaka te c'est que na zana ngambo satana mais na zana satana te to zana ngambo nza nete so comprendre schéma so ki technique na lo bo sentir que ça longola distraction ça mukilito okende batika ko tia bien ko bangisaka ondro ya mukili ya nyongo oh bino ko boso bonga te za mfute momoni bango babenga mana nzambe lokuta yende tangu na ekoki esimba ngana ko zala na benga mina bonga na leru wana passer à l'église abike séminaire bino boko nginda or pana ngeza pona mapamboli me pana yo nzamba bina noleka na brisement parce que soko bonto ba neza mfutema non
nano mona te mwana mukia bongi ava ya nana bongi te nano mona te ke mutu musa bonga te na kota bata mbongo azate mais so tali famille na kimia ko leka batu babonga belé na te so comprendre nano mona tata moko te salaire mukia bana soki combien na bana batata masimi bakola pesa insof puis akoli se bon pe bakamwa tata zanga mbongo meto koli ndenge na muto azaka na mwana moko to mibale misato tala ba ndako belé na poto wapi budget le ka banque mais pas akoli sa bana te et pratique ndako des ordres comment na bana rando mais akosi bana bekola kitoko eleki nyoso komisa mwana ministre mais ranki na bana tata kosi bana bekola bibonga ndama kendaka kitu classe na sacha viva oyo babomba kapona mbula polisa kaye te au mwana chemise azongeli kazi ti kwa tombola pedo mwana penda chemise mwana obime oh nini na kol ba compagnie ke tata waza mobola sandala ti mwana ndio mwana koma kolebeba kilo eleka munene wa kokola nango likola moins cher mais mwana na bike sila mai avant ba bike za pola bande ti so ba bike wana oto ningi saka boy soko zo comme ça mabolo comme mécanicien tout et baby est-ce que moi comme makaya bongo na bike bongo malechek sala attention to les gars ba kwata to kota be kola bibonga to forcer simba batumi balasa musa pito kama bango na classe to luka bango na misala kitoko ata moko mona na te mais na classe ça les premiers to tala ba documentaire ba député azate côté ba directeur azate côté ba azate siko azawa wapi biso ba l'échec hein tala tonyo kama na classe ngana kima classe kwa muninga ba moko mukimukeka ata mitenga ko saka ngabi ko tanga don beni na luka eti lelo na kangelo ngina ye point mungu na nzungu kendo tale ba koma ne koloni kendo tala mboko yo tika via muté vumela nzambe bininga salaka okozala tina tene bandeli tisuka mais na demi-finale la vie nzamba tini kelo pesimbi ko ba ke sparte za kura tango zo vivre zala so za biyoka yoka na bandeko no propre ba ko le misona maloba musupu ba mono pia kilika ba initio mukili yomo batumi bakina ko mijembi ka partir maloba mabe ba ninga yoku tindenge zane pano esuki osasu nini ndenge zabe pena ba bloka yo ngarien ngatina dene mitamiso etala yoko simba tana suka kolia pokwa ele kaka tongo magete umisaka na nzala mais lali saka bien on peut se bachima et confinement bandimba zongi église ba pasteur ba changer matéa bandimba changer lolenga ensemble là te ko changer matéa comment matéa bongo na kata banda mukolo mukila eti lelo matéa changer kata o nyeso komama na ba bible na bakura wa pesaka lilo ba nzambe to bongo la mitema to kota lola ngai na bakaka ke bible to mona ngo munene lokola sanduku ko banga ngote na kati saka na des problèmes sala mala mutika mabe nyeso vimba ka exemple pepe sabiso courage nete so comprendre parce que ninyo linge commission likolani obaksani likolani ko sambela nzambe za prière te ko sambela nzambe za motema na yo soko changer te ato prière tina sabiso ne to ko banga ko so prière mingi mais soko tomba na fond normalité erreur anani makambe tonde be na église tombe ba tonde be église na ba verser na munoko soko tel makamba zolo bondire yana nzambe za pena ba pire mais so tali comportement na ezo balana te bo chola ba to bakanga ba verser te comme si ba ibani nzambe te o bango lokwa ba ibi ba verser te se basé nzambe te nzoka ko tosa na bango ya nzambe leki ya bino bazanga ba verser mais batambola na avant normal nete so comprendre schéma ya visa la laisse au moins ngana koti nyana bimaganya sana sa prière tant que na vendre rubani le roi prière ta ya ça mais talanga na moi comportement nga malam ke na kota na sa la prière ba forcer ba kuna pe na moni église bandi mais na moi tel comportement nga manka to finisi nzambe pa batu misu ba kana église partir comportement na biso donc moni keba comment ko kota na barole kama moko na piste sa olangwa esalaka faux schéma. On comprend des on comprend des technologies. Yango jamais. Faut or faut côté na baro lango faut les canons na kitu beli moko mbale muto bando bouger. Au côté na mbesa pour mon musique comme ce changement le côté tibani baninga. Quand peut me tellement na non. Et ça la raté. Non, biso ba technique de guerre. Schéma ya vifo eba. Soko yebité o maloko mutaye manka pour mon quoi côté non dépente ça ma casse. Na maté yango mikolo. Soko za pierre basumbelo mababe nyo sa vie. O kanga bandeko ba coalition na tutu pas manzo mutaloki yo te ça des changements de fréquence. Vifo eba temps. Ça les la schéma. Kolongora na déchargement makamuse o ngana ko sa te. To za ndingi to za. Ezo simba te menazo forcer na suki ko pesa nga bien. Na ko se soko za mwana mke bongia vande mukola silitina. Faut enseignement. Sozo comprendre nga ozonga na temps. Vieux za biso tu na poursuite du pain quotidien. Nana ki nana. Zala courage linga mecho salaka. Na influencer te na makambo lingi motema na yo. Papa na mama babotanga na zelongi na bango ese makamtu baloba na yoka. Se ba para na ngutu na zelongi na bango na boya makamsu baloba na boya. Bongo bino batalibanda.
kokisa makamote metindio sala nzela ko bonga fo cholama soko sekamite résultat zakate na seso makamamike côté nazo kende yinanga cholanga me makamna linge sepelisanga moko na kokango pasité linga mobalo linge na fa normal taza pia kera tabola ne toko nyoka mate po linge na bolinga vrai au moins ne toko loko éponge mais landa mobala mbongo linge te me famille atindio pa le kambon ba on bando sepe aux mal à l'aise ata la mission shawara mo zumuna ka bolingo na ngate ukuma libala ndata sang n'était sans comprendre on a perçu ba schéma soko lingi mobali tata sombelo 10 jeep aux mal à l'aise na mbeto soko mone bolingo ça to forcer faux schéma quand tu comprends nga très bien. Voilà, si dans bandeko batara souci na vie na souci à vie tout ça ko bonga basara berère te koza na souci ya ko bonga bimisa nzoto na action nzoto na yemo ndoko mema ngona musala ndeko pese le souci ya catégorie ko koma na challenge yo ko komelela mais koza na souci ya vie te que yo fando zoza na souci ya vie le kwa makanisa ndoto ya moi ah foger na ba no bien souci ya vie fo na ngamo na bimbi donc ngamo na bimisa linga na kelukelanga nde souci ya vie tout le cop na okenda te bimi muke na kozana konza ko battre na kota na buzo baté e ko tina na ba dépense pe boyanga na progresser na ozana souci afika ko benga na question na sena zimbo na melami ba camarade ba ayo komi di kokoto obima ga suto ni ba bien cité or ba ebite ke na komi na souci ko bonga fona tiela mbongo garde fou na pesa gaspillage ça la mingi fona mona rangwe battre ma pe poussa na ngana ma na mata poso na juma ne fils ko longa na temps wana na kota na cop musu matisi titi vieux za ozana 0 kende ya 1 soko zi 1 komi 2 3 4 5 kanga longa na oya 1 pe komi retard komi na 5 bakisa landa kopa 5 kopa 5 tango mate komi soti na 20 o longo petkali mukeo bazi oya 20 ti na 50 50 mimeti 100 100 mimeti likoloti c'est ça la vie o nyoso bazo sepela ka basi bazua ba bomman nzoto bazua ba komo sepena ba miette o ba kenda ko récupérer pa pesa nzoto ne kimia kena bomaki nzoto na koti la bino siko e koti na mi sepela pona ziki kimia mais biso ba bolole o to zakasio to zana ngote kolela soko zika ba ok kota na konta bato bazo comme si biso ti bobonga tamba mona bino confusion mona mobola zo panza masanga koleka mutambong on a pilé bango bazaki na voiture menga mutama kolona dominer bango na sombi belé or yo sombi belé à nostalgie mais mi bidjan yo na bar tango ko sia na tonga banyonga mapa mafuta ezate ya mais mi mieto ki ko sepela pa longa nzoto mabibi ye ba makamde zo kende so gite ko matériel zanga chaîne a to pédaler ka wan sakana fina bana makama mike to bina era calcul song satan talaka âge na âge zana ba bidjan makamandenge tindaka 30 35 ans beaucoup match à deuxième mi-temps et comme polo longwe demi-finale la vie mande fait bimi nana ko sana 50 avant de l'ande connaître na 50 bimando kito lelo yebana foyeba zana 50 to zanga nda kufuta na kikuku ya yo pourvu que azaka ne pas na ye na lo bana makama mike na âge ba 25 30 ko fanda ba 30 ya na âge mo pe mo révolution te européen et indi na lukelanga mokonga ndomona ba sofa ke bana mikolo katela fi corner emplacement bien attends je Robert kokatelo passant mon termine emplacement bien a reçu ta ça passe comme le chabi faut yeba vi mabeno so yo telemeli wapi anniversaire liboso ba termine sima ba peso passe ndenge nini mususu pas kalisi mabale liboso bato ba promesse ba lela biloba loba basaki le côté batamba kana kuma ba yana bandiko ah masa na shikito abonga masa tokola kana tone chiki moko soki pia ke le kyo on lukana ba camarade bokola kana ba on a gardien yeto so un certificat gardien en école primaire nakendo luka ependa masana bonga c'est piringa pire na jamuke na ba no frère mais so luka musana te misekelo ka malonga te mozana sans faire lia fufu on luka ba camarade te bando kutana nzaba pesa bambote sango nini ko bia okoma ba mni ko luka ne pona ni o mi pesi périmètre carré so ke zangi okoma na kaya géographique ya famille ya ba camarade fani wendo ko sa akulute tata mwasi ya yola zalaka na veni na otu na ndenga ko chelme poke na poko lia fufu azaka na veni mawanga kana 30 yo po ba ka na 39 na mona ekala point njoka ndenga poko ke kutai ndo mona mutabongo pana bango memaka mwana te mais so komi kuna moni bana na ba botif sur la fufu mais moto na moto ndo tombola bana ke kiti ya grandir baby ga tombole mingi po fufu na matante antenne mwana yemo ka bota tambola te maleki ona na mbula mako atamboli ngoko sa fufu commissaire tala tabiso moka wa fufu matante mama to sala ngo biso tu ngana detecteur tala liko mo kate na panza famille ngako tsara ndo na famille ko fufu na ketala bandoko yambe na bango pana ngana moni manka yambelo ko fufu linge toka yambinga bien te c'est ba kotiela nga muke
na bandi rankine avant na ya ya filo alingaki te bozaka na conflit na ye na kotirana wana funge munoko bana na baza bana mabeto za famille ngabo moni yo nde mwana malamu talaka biso na mifanga bia prêtre seke fufu nanga ekomata wana suka boki bofre mobile nanga moni yende ndeko na biso pesa eti tike na koti da famille rando maintenant on songa mutu na kendo tonge kuna ko batindeli binombo mbote fo ba confio c'est faux ke ba pena bato ba ya tala biso ba ya na masolo mama bato ba tala biso ba na deka kendo tala mutu kute eloko kolamba ezati ata tuni ba question famille ko répondre ete o maka bazali ndeni yako wana mais bazali basaka déjà to yebiti mais yo yeba tuni batanda ko mo ba ni côté balamba ke ndise ezata muke te moi ndende na ya na kweli ya manka démarche ya musika na condition difficulté kozonga sous base retourner wa na kondima masolo ndenge énergie etika ina bomba ngona songa tango na ndako botu ngana bimsoka radio nete so comprendre maka ndeni ya Philippe ka na ebité mais un hôpital za kuna bongo ya koko osenga ma ya pompi obunga ndako eza piaka te bopianga mai waka mai eza tani etala pompi soka so bima ele mai ela siki yawo ko kemba moi 300 sana ngoko tikia mwana suka pazo tala ko kwa noko koyeba tala te mwana makambu o mboka moko piko tamoni ngana taka bandeko te ngava na tambola tala c'est mon mokate le cas na tel bana ngao na mona udai na bango ndire ba bebsi bango na quartier comment ngana ajo na liaka kolo te bana bakomo si se kolo na te so comprendre na mega sona sema mbimbi ava ba damale bisu boya kokosa bana mai babanda mai ekitana no ekale tambo kotsa ndambo pe batonda aquarium tala wesa mboka mwana zo kama pozo mesanga mela mai yo be na koti na kura mai yo bite mai tonga kanzoto yo bite mai kitaka kuna suka kama suba yo bite mai ndebo maka malaria bona mwana mai wa mela yo po fufe kota mingi te tango beta ma 4 makuta pe atona bakima ndama mai après ba béton avant la ndea poko tika na sani akititi 21 tango bimita ta malam mais so tarika mona melime to charger okoka makamna maka 20 fièvre okate pou koyeba tala yo kota banyongo na quartier ngaso benga ngamo seconde na quartier yo defa bato bakama ko ngana defa kate ngana defa ka pays lokwa Congo so bongisa bato miso defa libanda bongo so ngana defi na quartier na ko defa est-ce que John nyonga makiki na kisaboka songa dollar ko katana on dirait mobimba j'arrive toi ezana se tika bango mapa yebi comme ba koya mais koya mombonga ko lia esaka lisumu te po koti batu biloko osungi nzambe eza kwa ONG mamanga na koya na mapa tala mboko defi fo futa mama soke sa to fo mba ko futa na kuma musuna defa na kimi na komo kima barabara ko mka 5 na kekuta na komo gangilo ndringa na nyongwe yongo mutatomba ko temsuta ko landa yo ko mapa ngana leki pona yo ngabi vanda na kimi modele nini boni boye ko kana nyone mimingam ezaki sasa vifo ba place ça conseil to moni poko tana ba démarche ko chaka fika kate bimisa nzoto chelongi challenger ngata na ti cravate kamie kufina ko tindika na webisa yo na bi valeur à 500 yo mona 500 francs bongo te ngana bi valeur à 500 francs zala pia ka kutana 500 yo mona ngwa muke nga bombe Hiroshima na ko matongo pe na béton 100 francs sukali ya libango isukali kosoma na boutique ya mikete bachaka muke bokoswana kende pa boutique ba waro ba pembe na quartier ba Mustafa ba Yusuf ba Ousmane ba boutique na bango bateka mingi basaki libanda sukala 100 francs bachaka ngoza kebe ko banga tende sangana na ba loso pela la mingi ko ba loso sangana na ba loso ba sukali wana isa ta bombe 400 francs kosoma mapa moto te ko lena steti ba ko mise me revendre bien ti tambola malema pembe na ya boulangerie oui bah fouter ça 6 na 300 hein so pesi à 4 so ka commande demi sachet ozonga na avantage tala biso to bata commande ka bambote papa koko pa bandi commande ici ka ngamo mbongo ngoyo ndo ande tala na pesi kisa so landia okokufa tala bona nzela normal boko kufa biso to yeba je ngata bana ba 16 ba ko vivre ba ko kima kisa te ba bi technique de guerre quand il y a comme mabana na miliki na période
bana 7-8 miliki ya nini peya kaka boy poto ndamba sukali ndamba mungwa eza balance ocha bango pe na formation tantôt ko zanga bo mesana tantôt ko zala bolie mais peut-être ça comprendre le schéma. Voilà, merci beaucoup Pasteur John Tolé à peut-être comme na suka bande ko nyonso balandi biso ba retenir nini par rapport à Maramto ni on a lobby chaque mutu kanga poche ali comme na lobby hôpital et ça ba docteur bango so ba trabilamba pembe mais chaque docteur ça na kali comme ko leli ye yo que hôpital na kaya linu to na ka opération aucun na kaya test to comment faut y ba passer ça vie eza âge na âge au comme na âge à demi-finale la vie au polo longo faut ko vie yo moko to za na premier mi-temps na 14 ou attaquer yo puis botike le fou faut y ba passer ça yo za na passe botike le fou to comme yo moko faut mi kilo yo donc y ba passer ça soko saka na vie au telengana na ko sauter vie faut za courager lukela yo moko yo ba ko tsholo me lebe bomba yo ngana ko tambola bo sekinga so ikopi na ko kenda tabo lobby so na poko na zengi na 1000 francs o ngamo na 1000 sana senga mutu na gagner procès nzamba biki abimaki alukili lipa chemin yango wana kokota nzamba nyongo lukela yo te ponza mbasa kokela nyonso santa pesa yo tu apesa ku te prière te makinela o santé bate beglise ba kufi jeudi yo ti le lombamba so ke yindi nzasenye nzamba tikanga article tu wa ndema wala makamna lo baso comprendre nga oye ba valeur vie ko saka na vite nzela ko bongeza pete meza kaka ko nous ne pesa même n'importe qui ta na quartier bate ko nous ba malko le bele ko ta na balabala ba mukie soko nuni nzamba yebi oko sambelo kufi avant soko nuni nzamba nandimi ya moni keba tamba na stratégie ko umela na se prendre muta koti malewa le wibula badi ba finge lokoso ngana mona ke prêtre pas tongi nzoto ke muta koti na bada meli wibu te masanga simga likoso moko ba kumise ma koti na manka mbongo na yazoli atema ose pesa nzoto nde ba kufa ba mort subite ba lokeli kola musala azui alingi bisengwa viva sa koti nzoto fufu e tambusake na moi pa luka kolia na to so comprendre na vifo eba tambaka na sagesse comme na l'air oyo placer les camions sur place ça pour umela maman courage na ko pour ça ba ko yoka ba ko finga ba ko yoka ba kende na suka ba ko changer langage déjà pas osa na ngo visibilité na comme presque partout le lobby comme ba connaissance ba piri musu ba na gweto or comment na nani c'est différent oya lali azana demi mort pour kola les aider sina ko boya ko bima so fungoli miso bien tana ko balabala ce qui fait ba moni yo vraiment on a lobby nzamba pambola na chaîne biso le collectif faut s'abonner massivement. Merci à trouver ma pambola mer. Numéro contact 084 75 18 112. 084 75 18 112. Bambo Tebena chérie Blandine, gros bisous. William Anonoa. Merci à tous ma pambola. Merci beaucoup. Voilà, c'en est fini pour aujourd'hui. Ça dit Moutou Kanga par Nayo. Pasteur John alobi bien. Ba docteur bango nyonso balata batenya pembe. Nzamba la pembe ba blouso pembe mais mutu na mutaka na tashi na c'est que musapi na rôle nango kanga ya malamu oyo moni ko kango kanyo ça très beauté. Un très grand merci à Igo Malela Maboko Trepas aki na sima caméra. Merci à toute l'équipe Lokole TV na lobi na lela bino ya trop so inkolo sumasia azongi lelo te tokuta na mino mikomiko ya botika la brancher connecté aux jamais déçus. Bye.